Koubou Kanate, s'abonner na Radi TV. Radi TV, théâtre ya solo, ba film ya solo, ba gag ya solo, ba émission ya solo. Radi TV, ma amoza. Shalom, shalom, mes bien-aimés, peuple de Dieu, partout où vous allez, shalom. Bande konangai, ba congolais, balingami katankolo. Toye kolakisa bino, tokolobela bino, ba image oyo boza komona, eza ya jeune pasteur azana 29 ans, na mama pasteur oyo azana 52 ans d'âge. Bande konangai makambo oyo toza koloba keno na mokolo ya suka ndenge Bible oyo lakisa biso tokomona ba événement ya ndenge na ndenge. Mama na biso pasteur azana na mobali na ya 55 ans d'âge. Jeune na biso pasteur azana 29 ans aza célibataire. Biso tukanisaka to bato bakanisaka keno bango bazali ba moko bato oyo basambelaka, bapreshaka, bapesaka kolakisa nzela ya bonzambe ya solo. Nzoka mama na biso alula na ye jeune pasteur oyo bakoma kosangisaka nzoto bango mibale na nkuku pe kosalaka makambo na bango. Bana na nzambe tokimela nzambe ya solo. Yo mundimi, yo mutu oyo oza koluka elongi ya nzambe ya solo na moma oyo ekomi moma oyo mwana nyonso akima epa papa parce que moma oyo balaki na temps de la fin tomona ba signe ya marque na marque yango tokomi komona yango même ba maladie oyo ba pandémie oyo eza kolakisa biso ba signe de la fin. Ndeko na ngai mama oyo aza na mobali na 55 ans d'âge o babalana mais jeune garçon oyo aza célibataire. Bato bamonaka bango ke non baza juste bato basali na nzambe batambolaka ensemble ba missionnaire banini mais bakendaka kosala makambo na bango na nkuku mais comme pe nzambe atikali nzambe abongwanaka te yango alakebimisi bango baosala makambo na bango bolumbu na bango polele. Moto azali bolumbu ezali mwana mwasi bokomona mama mokolo oyo aza na mobali na 55 ans d'âge mais alula na ye nzoto ya mwana moke ya jeune oyo abanga na ye. Peuple de Dieu partout bozali tomitala wapi tozokende. Bato mingi bakomi kobatama na église. Église komi place oyo eza kobomba bato ebele. Tolobaka mingi ba mama oyo baza na problème na mibali na bango bakenda mingi pa papa pasteur. OK pa papa pasteur pour papa pasteur apesa au conseil alendisa yo. Yo oyo oza na choc. Moi si oza na choc azara faible. So moi ça a un problème azara faible. Akokwea. Le akokwea le aza kolela. Le papa pasteur aza kosimba ye. Mama akoza kosimba ya mobali esimi mwasi oyo aza na souci oyo aza na émotionné epesaka eza sa loboko ya mobali eza ndenge mosusu. Le azo masia ne kolela te le aokarese loboko ya mwasi le ata osima na nani mwasi akokwea nde ebele oyo esalamaka na bakongo na biso. Tolobaka luka elongi ya nzambe yo moko na ndenge nini parce que le nzambe etonga ya nzambe tokosambela elongo mais yo mwana nzambe yeba kososola mingi oyo basali ba pasteur balali na basi ba bimi na basi ya batu mingi oyo basali ekobo na basi ya batu na bana batu basenga bolimbisi te wana eza bango na nzambe na bango mena oyo toza komona awa mwana jeune garçon oyo aza na boyambi ya nkolo mais mama ya mokolo aza kobima na ye bango tu baosalela nzambe toyebi te baosala nzambe na bosolo to na ndenge nini. Tolakisi bino oyo mpona koyebisa bandeko oyo bamonaka makambo ebele baignoraka yango na moment oyo tobandi kodénoncer eza kodenoncer parce que vidéo oyo to photo oyo eleka déjà na ba page nyonso ya Facebook partout bato bamona yango déjà eza eloko te to inventer yango eleka déjà na ba Facebook balakisa yango biso toye komemela so bino kolakisa bino ke bana na nzambe boye ba place tokende soki bomoni bato oyo mibale bimaka ensemble tokotia pe photo oyo ezolakisa ki mama alongoli bilamba. Peuple de Dieu tokweisamaka te na kondima na biso parce que oyo tolobi ya bapasteur eza bapasteur oyo bamama mosusu basi mosusu bapesa bango accès oyo bakomi kokushe na bango kokuma na bango ekomi kosangisa nzoto wana eza lisumu parce que mwasi aza femme mariée
abala mais okoki kosangisa pona faiblesse pona kolela pona souci okoki kolunga moto mosusu abima na yo ezali lisumu na kati ya église masumu ekomi ebele parce que oyo ozosangisa nzoto mwasi ya moto nzambe aza kotala biso yango toye koyebisa bino bandeko na ngai tomilengela na moment oyo tokomi nango ekomi moment moko fragile moment moko mabe tokende koluka elongi ya nzambe parce que bientôt nzambe makambo eyo changer na mokili oyo enlèvement c'est bientôt toza kolendisa bino bana nzambe enlèvement c'est bientôt mama oyo jeune il fallait sa vie na ye mais mama oyo akomisa ye mobali na ye yango to jusqu'au awa tala siko mama ye wana oyo bomonaki ye na elamba yabo santu mais ye wana siko na mwana moke oyo jeune garçon ya 29 ans eloko nini baza kosala eza mama na mwana aza komelisa ye tozipi bolumbu mpona kolakisa bino bolumbu te mpo eza mabe mais est ce que eza malamu soki eza malamu peuple de tobanda kotelemela eloko mosusu communauté na biso bantu ya mwindu bakongole toluka elongi ya nzambe ya solo tokotaka banzela ya solo kate koluka bakisi te mpona kozala bamandona ya kobanda komisa baprofesi mpona kolobelaka bana na nzambe ezali malamu te peuple de Dieu le moment oyo eza moment te ya kozala faible na esprit tolendisama na kobanga tobanga nzambe tobanga moto ya mokili te moto na moto akufa na lisumu na ye ya solo toza kolakisa bino mpona koevite bamakambo ebele yango tolakisa bino ba image oyo yo mwana nzambe sika ozali omoni image oyo soki moto mosusu oyo asambelaka aza homme marié aza kobenga yo bobima na ye oyo ye alakisi yo baverse evite yango mpasi ozala lisumu ye aza oyo asi abali yo luka oyo abali te bokende na ye soki abali alingi abala o deuxième femme wana oyo kondima soki nzambe soki okende église basengi yango mais mwana mwasi mibali baza na bango ebele basi pe baza ebele toluka elongi ya nzambe mpo nzambe ayebi moko na kati ya mokili oyo akosala vivre na ye na le grâce ya nzambe bandeko na ngai tosenga mawa parce que na mboka na biso to na mokili oyo tobandi komona ekomi kolakisa biso tokomokende na suka siko mpona bana na biso bamona mama na leki to na mwana na ye eloko bosala boye yango omoni keno makambo oyo ya balele ekomi ebele na mibali na mibali ekomi ebele pourquoi toza korespecte susu bible te oyo eza bato oyo basimbaka bibilia bateyaka bibilia eske bateyaka bosolo na oyo baza kosala bateyaka bosolo ndeko na nga esika nyonso ozali tolakisi bino babiloko oyo toza kodenonse yango na bana na nzambe parce que balobaki na suka mokili tokomona bavrai na bafaux deja bandi komonana deja boye omoni keno motu oyo aza ya lokuta motu oyo amerite te kozala pembeni ya nkolo masiya mpe na bana na ya nkolo bakozala pembeni te bato ya boye fo totika bango mosika biso bango basala makambo na bango ya bosatana biso oyo tokimela toka grâce ya nzambe tozala mopanzi na biso tobeli bana na nzambe nyonso de partout na monde entier esika bozali mawa na bango eza epa ya nzambe biso tokotika bango mpasi tokojuge tokona bango te mais tolakisi bino na ntina moto nyonso esika azali ameya koyeba paster nini oyo aza na ye oyo aza kolendisa ye eske bo nzambe ezali nde kosambela molimo santu asunga bino bobanda kodécouvrir bavrai na bafaux parce que bible eloba yango kala bokomona na dernier jour bomona bafaux na bavrai moto na moto esika azali asima molimo santu adirige ye alakisi place nini akoki kosambela na place na kosambela te ndeko na ngai torekomande bino totindi bino boluka elongi ya nzambe ya solo parce que moment oyo eza su moment ya koluka kosakana te kobosana te tosinteresse na maloba ya nzambe se référer na maloba ya nzambe makomi ya nzambe epesaki biso ndakisa ya bake na suka bokomona makambo ebele kobanda kosalama yango ezokokisama bana nzambe oyo nyonso balingi nzambe na bomoi aza na bomo pembeni na mokolo ya suka tosenga mawa ya nkolo yesu na ntina libota na biso na ntina boye zongi na ye mpo tozala pembeni ya papa na biso na kati ya mokili awa toza bapassager moko te akotikala éternellement biso toza baleki nzela me na oyo tozosala mpona bonzoto totika molimo esouffrir eza bien te
yo mwasi oza mwasi obala oza na mobali na yo mais omoni mobali mosusu oza kolula ye mama na ngai papa na ngai tobalanaka nzambe nde apesa biso libala wana mais toyeba kose respecter soki osali eloko wana na motema na osentir à l'aise toza mutu na nzambe te oza mutu ya bakisi yango yotinda osala eloko wana so oza mwana nzambe mutu osala nzambe jamais okolinga kobima na mwasi na mobali to mwasi ya mutu ezali lisumu ndeko na ngai botelemela eloko wana parce que soki botelemeli yango te na kati ya mokili oyo biso tu tokende kozika pamba mpona masumu ya bato mosusu mais lokola biso ba oyo tobiki nzambe ya mawa de miséricorde akolimbisa masumu senga bolimbisi ndeko na nga ose repentir yo mutu oyo omesana mana basi ya bato yo mutu oyo omesana mana mibali ya bato bosenga bolimbisi na tina mawa ya nzambe ekitela bino nyonso eza vanité mutu moko te na mokili oyo aleki roi Salomon na oyo asalaka to bino tu toza awa toza ba descendant ya mokili mais toko héritier jamais moko te akozala jamais na sang basi mais mutu oyo abimana basi ebele la roi Salomon azate ye moko abimana basi ebele baki tout est vanité bongo yo oyo oza komona kolula nzoto ya mwasi na yo oli obongisa mwasi na yo mais yo lingi olula mwasi ya moninga po bima na ye ndeko na ngai tant oyo komi mabe tomeya koluka elongi ya nzambe na bosolo to se repentir parce que moment oyo soki tosengi mawa nzambe te ndeko na ngai toyebi esika tokende wapi na lifelo mais en tant que mwana nzambe nasengi na bandeko nyonso oyo bakolanda image oyo to se repentir na tina nkolo Yesu ntango akozonga azwa biso merci beaucoup